Cour pénale internationale et Bwakisi Bosenga ya kufutama mosolo ya Jean-Pierre Bemba oyo atikamaki na juin 2018 sima na mibu zomi na bosambisami mpona mbeba ya bomoto pe ya bitumba ba avoka baye ba senga ki pene na 68 millions ya ba euro pona biloko biaye bibebi samaki tango azalaki na boloko na ei na peiba. David Blattner, directeur général ya Société Safrica, sa bandaki ko sambisama lundi na tribunal ya grande instance ya Gombe na Kinshasa pour na bopengwisami ya misolo pene na ba million minei bipesa maki pour na kotonga ba sod mouton minei. Bazuzi ba pesi mposo mibale na ba sambe inaye mpe bo sambisami bo kozongela le 1er juin. Daniel Shangalume Kingi oyo abenga makana kombo ya Masaro alekisaki butu na ye ya yambo na parke ya cour d'appel ya Kinshasa Matete sima na bokangami na ye vendredi na Kenge na bokimi na ye. Mwana ya ndeko ya Vital Kamere, directeur ya kala ya président Félix Tshisekedi, Daniel Shangalume alias Masaro afundami pe na likambo ya bopengwisami ya mosolo ya kotonga ndako nkoto misato na mikolo nkama ya yambo ya bokonzi ya Félix Tshisekedi elongo na Libanais Sami Jamal na noko na ye Vital Kamere. Police et panzaki lundi balandi ya évêque Pascal Mukuna baye balingaki kotambola liboso ya etonga aseka na bandal na Kinshasa mpona kosenga bobimisami ya mokambi na bango. Nzokande yango esalami tango mouvement éveil patriotique eye Pascal Mukuna akambaka ebengaki bato banso bazwaki mpasi na bokonzi ya Joseph Kabila mokonzi ya kala kokomisa bakombu na bango.